Otambola wa mwana moke, omo te, ata goût ya otambola ezala te. Balobaka bien, ntango otambola na moto aza ndoki, faut koéviter ye. Ntango otambola na moto aza impoli, faut koéviter ye. Le padre Ferre Gola, moni otambola na président moko boye, ngai tose comprendre te, aza libre ya kolongwa. Mais bamariés baodivorce, mobali abali mwasi, badivorce, adépenser bambongo ebele. Mobali abali mwasi, adépenser bambongo ebele, badivorce. Bongo le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, papa social, azalaki kuna. Mwasi ko mambo ye marché bien te, akati na ye contrat. Yango siko problème eza po akati ye contrat. Yango ekomi baprovocation, ekomi indi na motema. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Voilà, grand merci à toi, Dodi Mobutu, l'enfant gâté. Merci à Bana Poto, Bana Monde entier. On est là encore une fois, les vôtres, les préférés. Jérémy Luemba, autrement dit le renard du désert, la force neutre, l'avocat de la jeunesse. Nous sommes là sur le www.visionplustv.com, donc avec Abela Dinganga, maman sociale, la patronne. Un grand merci à Raphaël Walokonka, le superviseur, mon président. Merci pour le contrat bien signé. Merci à Bana Poto tout. Là, je pense à bel homme Guy Makala. Merci également à la grande dame Mima Wetou. Et sans oublier maman Elisa Pedro Monoko Banque de la part ya Dodi, Mobutu l'enfant gâté. Merci à Nira Ambouri number one à Lille. Merci à Pico Kiedi, Motema ya Muriel Bantou. Merci à Galaxy Kassongo. Merci à maman Léonie Miala Malila. Merci à Serge Gino Loko, qui est le seul et l'unique mannequin d'Orléans. Actuellement, il est à Paris, donc on contrôle ville à Paris. Serge Loko, que nous sommes de cœur avec toi. Merci à Bertoni Mako et Star Plus Général na Canada. Merci à Glody Mandangi Machuda na Maroc. Bozamo Ebele, Mère Deborah Mopulu, Motema Gilda, DG du Monekene. Alors, Adebayor Kanish, le grand porte-parole à Ferre Gola, ayokoloba après arrestation à Ferre. Tout le monde a dit que Ferre azalaki un peu humilié. Parce que bango balobaka to, babi baloba sala rien. Kanish, bonne santé. Ouais, en tout cas, bonne santé eza kitoko na ndenge Nzambe. Talaka Nzambe apesinga mpe maofele. Moto ya mokili apesi ye mosusu 2500 fois congolais, opesi bamerci ebele mpo Nzambe apesi ngai souffle de vie. Pourquoi mpona remercier Nzambe oyo ade basambelaka, inchallah, mosantu mosantu, trois fois saint. Tokolia, tokomelamela mitema, tokoyebana te. Libayo Nzambe abandali ye yo nakobima lokola ntongo, bonzenga lokola sanza, na kongenga lokola moi, bokasi lokola lipinge ya basoda bake etumba. Adebayo Nzambe abandali ciel contre nyonso bosangana komolanga mbe na odusola nazali. Voilà, bien dit d'abord. Alors, Sabiso Ferre Gola, comment il se porte actuellement? Le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, apepele baactivité kinde kitoko na ndenge par rapport. Le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, ana parler, awasala makambo na ye. Lobi ezali vendredi. Bato tu balingaka le padre Ferre Gola, Jésus de nuance. Toza na concert samedi na 20 mai. Bomona baimage, bato basala baémission, biloko ya baneti, bakoya bakozwa baimage, bakomonte, ekoleka. Mais le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, bana poto bopaniquer te, bakangaki ye te. Le padre Ferre Gola aza na palais, awasala makambo ne correct. Bino bolobaka trop, tomoni mpena humiliation. Mokolo azaka mokolo balalisi Ferre na casier judiciaire. Alors yo oza porte parole attitré ya Ferre Gola, Debayor Kanish, mwana Bandal, Nzambe Bandalungwa. Toyeba, c'est quoi le véritable problème ya Ferre Gola na papa Koffi Olomide? Le padre Ferre Gola, bakangaki ye te. Il faut tolobaka bien. Le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, banosamba nde na papa wana Kofi. Eza to le padre Ferre Gola alalaki na cachot, non. Nga moko adeba kuta te na conteneur, nalali te. Bo le padre Ferre Gola, patron na nga, baokange ndeni? Au moins te eza ngo barime, eza bafantique. Le padre Ferre wana, mboka na biso akanga ye. Soki ye akota prison, aza na posa baleader mosusu akota prison, esimba te, eza impossible jusqu'à la mort. Po ye souvenir ezalaka te ma nga nakota prison, il faut nasimisa bamisien mosusu touche, baleader mosusu touche, akende prison. Mpo ye te makende prison, aa na posa baninga mpe ba cvb ba mpo ye akota prison, esimba te. On prend le petit sai mambo, ayebi yango. Mais est-ce que bawela nini finalement? Baoyela. Est-ce que droit de réponse asalaki na émission na Karine Mokonzi, yango nde eluki makambo oyo, to bana badossier mosusu na kati kuna na se? Makambo oyo ebandaki na matanga ya Lacoste. Le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, akendaki matanga ya Lacoste, apesi ye bato nyonso tu mbote. Komi na aire ya papa na Kofi, ya sote na ye, omoni indi wana aza nango ntina kati ya motema yo, omoni aprovokaka le padre Ferre Gola. On faire contrat ya 3 ans warespecta te. Toka Merveille Rambo akoloba ngo toujours na bamicro na biso ke no, Ferre Gola wana il faut asilisa contrat wana 3 ans asinaka pa mopa, arespectaka yango te. Mais le padre Ferre Gola, Jésus de Nia, soit si c'est contrat te. Mais tango otamona mutu mo bebe obetaka na orchestre mutu mo boye mambo osala esepesa bino te. Awasambola wa mwa moke omo te ata goût ya otamona ezala te. Balobaka bien ntango otamona moto aza ndoki, faut koéviter ye. Ntango otamona moto aza impoli, faut koéviter ye. Le padre Ferre Gola, moni otamona président moko boye, ngai tose comprendre te, aza libre ya kolongwa. Mais bamariés baodivorce, mobali abali mwasi, badivorce, adépenser bambongo ebele. Mobali abali mwasi, adépenser bambongo ebele, badivorce. Bongo le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance, papa social, azalaki kuna. Mwasi ko mambo ye marché bien te, akati na ye contrat. Yango siko problème eza po akati ye contrat. Yango ekomi baprovocation, ekomi indi na motema. Mpe contrat, le padre Ferre Gola afuta yango, afuta yango. Sans problème. Sans problème. Soki 500 000 $ eza eloko te. 500 000 $, le padre Ferre Gola avandi, atala seki yango. Oyoki siko aotambola kaka ya 120 000. Bosiko balaka mike mike wana, eza ba inaperçu, eza bafancy, eza ba n'importe quoi. Petit Sai, bon, Petit Sai eleka na boye, Petit Sai eleka na. Petit Sai ye aza comédien, nayebi te na makambo yango kotisa ye tanke nani. Te, Petit Sai, pardon, Petit Sai aza comédien, mais azali moko ya orchestre na biso ya G7, c'est le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance. Ngai mpe naza comédien, est ce que bango nga asalaka théâtre epa JB ya bato ya théâtre, Fisson Batiste Nzuki, JB ya bato ya théâtre. Mais naza mpe porte parole le padre Ferre Gola. Nde mona Petit Sai asalaka théâtre, mais azali mpe moko ya membre. Toloba na mambo ya solo. Mutu wana yo otanga kombo, yebi oyemba, ayemba na zolo. Babilone ezalaka. Awaki na organe. Bana te, mais soki oyoka nzembo sirkwe esalami na kati ya motema, namoni asili bachoke, catastrophe amour nabi Jésus bayaka banguna na yo mpo oleki bango na koyemba. Yaya, ngai akabeli yo inane na inane na mutu nyonso na mokili, tokabeli yo, umela, bima suki ya pembe, simba nzete, Jésus. Nzete te, le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance, otambola nzete te, faut atambola nde na libende. Simba. Mpo nzete mosusu bosala kwanga, nzete mosusu kwanga bolambela yango, siko libende ya moto. Merveille Rambo azwaka temps na ye tout ya oya kodénigrer Ferre Gola na sens nyonso. Bakomi ntina point batouche même baparents ya Ferre Gola. Je ne sais pas, bino tant que basoda ya Ferre, ça vous dit quoi? Ça vous fait quoi exactement na mutu na bino? Mais to bofinga baparents, to bofinga baparents le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance, monango normal, mpo le padre Ferre Gola ayemba yango déjà, comprendre? Ayemba yango nde. Sikoyo yo, sikoyo ye soi disant wana baparents na ye nango olie mbongo na ye, baparents na ye ya soi disant motu wana, tantine Fani, baparents na ye, sikoyo mbongo ye asalaka, banaye bakolia yango. Yo wana mposa Kofi akanga yo ayo. Problème eza wana, pardon. Wana mposa Kofi akanga yo. Nga so Kofi akangisi nga, apesi nga su mandaka, apesi nga su succès, adeba yo nalanga na eloko te, natambola na nga makolo, naa na nga mo jeune mo boye, nalukaka vie na nga, na bunda. Sikoyo Kofi akangisi nga, apesi nga, apesi, mais ata mpe kutu akangi ngai, malgré tout nobima na nga, mais esala nga bien mpo apesi nga su succès, mpo naza da na succès. So Kofi akangisi nga, apesi nga mama na chaleur, ezanga ou bien nga so akangisi nga, afuli nga. Mais azomene bino vie dure ces derniers temps. Nini? Vie dure par rapport à quoi? Nini? Vie dure par rapport à quoi? Na nini? Eloni ye na Bozo respirer te, parce que so bomeki na minute oyo, mopo afandeli bino. Tangelanga champ oyo ya mutu wana eza na kati ya yemelanga champ nini oyo eza biso toza na coup circuit, toza na bababababababa bababa nika burunina, toza na bachef ebele. Yebisanga chani oyo oyebi ya ye erenie. Toyebi ye te. Amonaka, yamonaka. Amonaka avec la betinga likolo. Avec lango, yamonaka na ye, yamonaka. Chris Matadia, oyebi makambo oyo. Mwasi na nga moko, tokabola no batour keltine. Omoni bolingo eza nango kwanga te mpona lia, mpona tikela o, eza impossible jusqu'à la mort. Pour tes formations, mobali, omoni, pour tes formations, petit ça, soit calme. Pour tes formations, mobali alingaka mwasi te, mobali nde aproposaka pa mwasi, mwasi nde alingaka mobali, comprendre? Yango le padre Ferre Gola yembi amonaka na ye kuma mwasi na ngai oyo nabala, mais tokabola basentiment, soit akozwa apesa nga, soit okopesa sida, soit akozwa bainfection, tout wana ezokonte. Babenga yango, ça na français en. Emporter des multiplications par des colombes. Emporter des multiplications par des colombes. Ne pas te faire égal à Jésus de Nias, papa social, Nika Boronika, aza présent mo boye, apesa fier na Congo. Amisie moko boye soki oleka na nzela bato azopesi bavaleur, bato osanzola ye, baokumisa ye. Nazongela le temps que je rappelle que toza en direct na Bandalungwa, Bandal c'est Paris. Baotala biso pa Maréchal Souve Yesa na restaurant Yolo ezo na kati ya Dallas. Donc kuna balambaka biloko ya bacongolais, okolia mbinzo na États-Unis d'Amérique. Na olia mpe serpent, ça s'appelle en français muchopi, nyoka. Okolia tout, mbisa okauka, kwanga chez Maréchal Souve Yesa. Ah bon, ah oui. À Dallas, topesi mbote. Merci également à celle qu'on appelle Deborah Mupulu, donc mère na biso pe na motema, Jida DG du Monekene. Adebayor, Ken Piana aza chroniqueur, mais nayoki ofingi Ken kuna trop, problème nini? Ken Piana aza aventurier. On comprend. Ye soki olinga asala succès na kombo le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance, bana wana malaise ba odisira ye makasi. On comprend. Po aza na chaleur ya le Padre Ferre Gola te. Ape na pouvoir ya le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance te, pe aza pe na avantage ya kopusa na pembeni ya le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance te, po aza limité. Nga lela nalobaki yango, mutu nyonso to akoblage na le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance ade baza wana na ko se charger makasi na ko démarrer na koboma mutu wa nga mpona Ferre na Na bien, apparemment otikali kaka yo moko, hein, ba porte parole to affaire bakoti na palais. Omobunda sikoyo yo moko seul. Bon, wana baza ba na ngai, ça na français ba collègue. Ba na ngai, ba collègue na ngai musala. Biso tout au dépend pas le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance. Eza ndenge na lisesi nazoloba, omoni bougie euta na kati ya paquet, mais atelemaka na main ya miso na ye moko. Biso nyonso tout outi na kati ya orchestre, mutu osala vie na ye moko, il faut ça l'esprit. Le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance azalaki na voyage, ba porte parole le Padre Ferre Gola mingi ba palais. Hein, bakelala ba chambre ba bango. Mais nga na papula ka émission. Le Padre Ferre Gola aza mokolo, aza responsable, ayebi te. Blague à part te. Mais yo pe lobele pe 3D bati lolo makolo voyage okende te. Nayebi te makambo etali makambo ba point eza ebele jusque là bongi non te. Est-ce que tosuka nango ndeni? Bon, naza nanga pressé te, mais naza prêt. Na lisesi nazoloba, omoni mai ya fufu ekoma mai ya loso. Mais mai ya loso jamais ekoma mai ya fufu. On comprend? Mai ya fufu ekoma mai ya loso. Na ndenge nini? Pardon? Na ndenge nini, expliquer? Mai ya fufu so otyango mungwa, olambela yango fufu te, ebebi te, fufu eteba. Siko mai ya loso yo na bisi mai ya fufu ekomaka mai ya loso. Siko mai ya loso jamais ekomaka mai ya fufu, po mai ya loso otyada mungwa. Siko mai ya fufu so otyada mungwa, fufu eteba. Ya ndeti nga de bayo nzamba bandel, aigle transparent, lumière ba basi, seul contre tout, seul contre nyonso. On prend na ndenge ishala, na ndenge par rapport. Alors to kabano rapidement, lelo siko Ferre Gola aza déjà libre. Tomoni mpe apport ya JB Mpiana, apport ya papa ya Viviane biso Wazekwa na makambo ya JB ya Ferre Gola oyo bino se bino ndenge. En tout cas merci na papa chéri JB Mpiana moto pamba. En tout cas rumela rumela sala ba siècle bezala. Merci na mutu ya bongo Wazekwa. Hein, mutu ya bongo vraiment, en tout cas Wazekwa merci. Asololi bien makasi poni ni baye ko soutenir précisément le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance. Yango moni balinga muna era pasi. Tango mwa mbeba mo ezali te toya to soutenir petit na biso, to petit biso mwa poids. En tout cas ça linga grand plaisir, c'est biso mwa bien pour ba considérer le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance ça petit na bango. Pe le Padre Ferre Gola place afandi malgré to afandi tozo ngaka na signature. Signature ya mutu wana faste wanga non mais conscience ya mutu wanga na tatali pe le Padre Ferre Gola malgré to mwana muke ayima na wenge aza na mutu maturité ya bakolo. Malgré to mwana muke mais bagage aza trop likolo makasi. Merci na batutu balinga le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance. Malgré tout koko na biso ayaki te, eza makambo vraiment, eza nango makambo inshallah. Soutien pe maison mère ezalaki na makambo. Te bazalaki te. Poni? Mamu na bango ti. Ba ya ti mamu na bango. Le Padre Ferre Gola osala vie na ye. Kuna pe bosala. Mais auta pe kuna ti. Yo na biti ezalaka ki mutema beti. En point soki basala complice na papa wana soi-disant. Le Padre Ferre Gola aza libre osala makambo na ye. Soki bayaki Nzambe ngo azwaka pe ka lokumu. Alors baye nango baye pepe te Nzambe ye azwa pe ka lokumu. Inshallah. Alors c'est bien dit Adebayor, je pense que message a capté 5 sur 5. Bato batali biso ba fanatique à Ferre Gola na Côte d'Ivoire, na Mali, na Angola, na Maroc, na États-Unis, na France, na Bruxelles, na Brésil, partout monde entier a bougé parce que Ferre Gola aza na procès judiciaire na Fally na Koffi Olomide. Koffi c'est un grand, Ferre Gola pas un grand na monde ya musique na mboko yo. Tango baza na ba problème na niveau justice, faut ningisa pena net, faut bouger pena monde musical. Alors yo komisa bato balingaka bino nini siko? Bato nyonso to balingaka le Padre Ferre Gola, Jésus de nuance. Bomela bamai ya pio, bozala calme. Le Padre Ferre Gola, bakangaki ye te, banosamba na papa wana Kofi, match ya nango bien. Le Padre Ferre Gola aza très à l'aise. Ake makala te. Impossible, mais naza clair, nga moko kuta deba yo makala na kete, ata conteneur na kete. Bo le Padre Ferre Gola oke prison ndenge nini? Bato mingi balebabika Ferre Gola yango seka na basoutien te. Po Ferre alala mpena libanda ndako, seke quelque part apa opese te na mboko. Le Padre Ferre Gola alalaki place moko, alalaki chez na palais. Alala wapi? Le Padre Ferre Gola bakangaki ye te, alalaki mpe na kumba te. Le Padre bakendaki kosamba mutu, Kofi ake chez na palais. Le Padre Ferre Gola ake mpe chez na palais, apo babengani bayesu kosamba ya te. O le Padre Ferre Gola alala na kumba, o Kofi alala na kumba, ye kuta akota na makala, mais Ferre akota na makala te. Bandemo te. Bandemo te. Ye sikoyo posa ezalaka te, ma ya kota makala mpe amona sikoyo baleader mosusu bake makala mpo ya sepela, mais esimba nango te. Oui, po suye ezalaka bongo. Alors nga Kofi nake prison mpo wani te, Ferre ake prison, mais esimbi nango te. Esimbi. Na échoué, ye nde moto échoué. Alors pesa vie Rambo message en tant que petit na ye mpe wabe mwana Kini. Normalement. Pesa sikoyo vie Rambo message par rapport ya leader no Ferre Gola. Bon, en tout cas, Kofi, conseil na apesa ye, ntango oza na bomoi, kolinga barancune te, mpo mokolo okufa, misu matanga no esala piaka, bato mosusu bakoya na bango te. Conseil na apesa ye kaka: zala gentil avec tout le monde, zala poli avec tout le monde. Mabe tosalaka na se, futama na se. Kobulaka te kaka nga Kofi naza danger, mpo mokolo okufa, mpe matanga no esala nango piaka. Mpo na ndimi nanga te, neti moto wa Kofi so akufi, na misusu Wera oya te, ou bien Ferre oya te, ou bien neti JB akoya te. Oyo confirme onde. Mais eza logique, mpo aza malin, amute mabe, ye alingaka neti ye aza danger koleka bato nyonso tu mabe. Ntango aza bomoi, il faut azalaka gentil avec tout le monde, mpo omoni mokili oyo toya bapassager, toyaka biso kaka koleka. Bato toya bapassager, na français bapassager, na lingala toza baleki nzela. Yo siko ntango mimona nga Kofi naza bambongo na nga, naza mituka na nga, naza danger, mpo aza na pema, azopema, alakisa bato aza danger. Mais sikoyo ere akokufa, est ce que matanga na ye ayebi place bakolela yango, ou bien place bakotya yango ayebi? Mpo ere wana okomi mowei. Zala gentil avec tout le monde, mpo mokolo okufa, matanga yango bato basala nini? Mais sikoyo baministère bauta pa Ferre Gola, tozwi bashikito, bakiriku, bakomosaka na Ferre makasi, eza du ya nini? Bato so balongi mpa Ferre Gola, batata Ferre kaka jaloux. O Ferre azalaka jaloux, est ce que Ferre amelaka noir? Oyo tomelaka nde noir esika moko, makambo mpe ezalaka ya solo. Le Padre Ferre Gola amelaka noir te. Teyebi problème te komela noir, est ce que mabe? Te. Bon, eza na mabe, eza malamu, mais sikoyo le Padre Ferre Gola amelaka noir te. Yo wana biso eza kaka kindoki na kijalousie na kimotema mabe. Omona vie, so moto aleki yo na makambo, ezalaka kaka bongo. So bana oyo moko abimisi, babalukeli ye. Omoni, so oremarquer, so okei na bar, omoni moto aopeye baso, yo omelaka tembo moko mpe akande. Oyebi, biso okei na métro, moto aomela baso, biso baka 4 personnes. Baso ya boisson. Babière ko. Mpo nini? Nde tolobaka o Kongo eza mabe te. Kongo eza nango bien na bato bana balare na bango. Comprendre, Kongo eza bien na bato bana bambongo na bango. Kongo eza mabe na bato oyo baosanga. Bato ya mpiaka. Siko neti nga, omoni neti nga boye, naosala miso sikoyo, naotolia cheval blanche, naotolia cheval blanche, naotolia cheval ko, naotolia cheval blanc na buli moko ya fufu, esalinga bien. Mais eza bien, moto mosusu mpe aire oyo aole mpe ya mosusu ya likwala 100 francs, ya mosusu mpe na lipa. So oyebisanga na ngambo, naotolia cheval na fufu, na moto aotolia mosusu likwa na lipa, ese aosepela nanga, aza na esengo na nga, akobwakela nga mbasu. Mpo nini? Eza bilei na nga moko. Ça peine en français: approche avec moi, c'est ma mère la vie. C'est ma mère. Approche avec moi, c'est ma mère la vie. C'est vrai ça. Voilà, merci beaucoup Ade Bakani. Je pense que bato batali biso bacomprendre que ozalaka kaka soda Ferre Gola, osila te na opesa mwa temps moke. Boma de bapamba e libala na yo, nga moto naboma yango te. Okoboma Ferre pamba e mwasi na yo, nga te moto akoboma Ferre pamba mwasi na ye te. Ferre te moto alingaki akoboma Ferre pour rien. Makambo na ye, Ferre akota yango te. Siko mpo na nini? Neti contrat. Bino boyeli kaka contrat, mama mwasi na kati te. Te, nazoloba ça pe na français expression labiale, na lingala maloba. Ça peut en français expression labiale, na lingala je te parle. Très bien. Je te parle. Très bien. Ngo. Alors Ade, bato chuter rapidement, moi des dédicaces na bato balingaka yo, ba fanatique à Ferre Gola de partout à travers le monde. Donc bisa bango nini, moi ba mbote to kabano rapidement. Bon, napesi kaka mbote na ngai epai ya Adela Amenga na kati ya Paris. Adela Amenga, Adela Amenga na kati ya Paris, napesi ye mbote. Napesi mbote na ngai epai ya Bienvenu Makanga, Bienvenu Makanga. Producteur ya Le Padre Ferre Gola, Jésus de Nuance. Napesi moto na ngai epai ya Mama Lina Malembe, mwasi ya Maître Maximum à Paris. Napesi moto na ngai epai ya Pierre Poutou na kati ya Allemagne. Pierre Poutou na kati ya Allemagne, napesi ye mbote. Napesi moto na ngai epai ya Benoli Tuchasa. Benoli Tuchasa na kati ya Paris, napesi ye mbote. Napesi moto na ngai epai ya honorable Monsieur Willy Lesole, motema ya Mama Nina na kati ya Paris. Honorable Patrick Muyaya, motema Benoit, napesi ye mbote. Mama Chantal Mozito, napesi ye mbote. Napesi mbote na ngai epai ya Glody Kinono, mwasi moko ya moke ya bien ya chocolat. Glody Kinono, apesi ye mbote. Fe na nga Kimber, ve nanga Kimberni, mwana pene ya Bandai na couleur ya 8 décembre. Ve nanga Kimber, napesi ye mbote. Napesi mbote na ngai epai ya Papa Mapasa Seloscram. Ve nanga Kadiko, ve nanga Kadiko, ve nanga Kadiko, ve nanga Kadiko Vimini, napesi ye mbote. Napesi mbote na ngai epai ya Ba ebele ya deba. Napesi mbote na ngai epai ya se na ngai Auréline na kati ya Paris. Masa na ngai Raymond, napesi ye mbote. Ya Willi Musheni Koda Mboka, pétition de Banzamba Bandali, ye numéro na ngai ezali plus 243 89 25 89 083, plus 243 89 25 89 083. Napesi mbote na ngai su ya suka epai ya ye. So napesi ye mbote te, ata na likolo ba angelu bacompliquer nga, baofinga nga. Napesi mbote na ngai epai ya ve na ngai Tipi Géral, ve na ngai Tipi Géral, napesi ye mbote. Bato tu balingaka de Bayor, Edo Muzamba intouchable, Edo Muzamba intouchable. Très bien. Bato tu balingaka Le Padre Ferre Gola, Jésus de Nuance, na baoyo nabwaki, na baoyo nabwaki te, Adebayor azali. Nalingaka bino makasi, bino mpe bolinganga makasi. Papa chéri JB Mpiana, moto pamba, omoni niveau nalingaka JB Mpiana. Soki noko na nga azalaka pape na catholique, nanga nasenga basala permutation, balongoli ekeko ya Mama Maria, batie JB Mpiana na kati. Nde ezalaka Maria losako otondi gracia, mokonzi azali yango. Masikoyo JB Mpiana, Nzambe azali na yo. Ve na ngai Roki Fida Rouge, Roki Fida Rouge. Mais naza mpe na matanga, bana poto ade baza na matanga. Naza matanga, madame nanga akufaki. Naza matanga ndi naza boye, madame, bana poto, naza matanga nga, madame nanga akufaki. Madame nanga to ya mwasi nanga, madame nanga atangisaka na mame na 6e primaire, mama Monique akufaki. Vraiment, faut partager mawa na ndenge par rapport, inchallah. Merci beaucoup Adebayor Nzamba Bandalungwa, porte-parole à Ferre Gola. C'est un plaisir, c'est l'ambiance, toi, na Bandal, donc ça s'est fait, donc tobe tango na ndenge système. Un grand merci à Maréchal Souveillé, ça, les patrons et restaurant Yolo Ezo. Donc chez nous, le travail continue. La compétence compte et non l'influence aux médias. Merci à Pico Kedi, Motema et Muriel Bantou. Merci également à Maman Leoni Miala Malila, Deborah Mopoulou, Motema et Gilles Dadege di Monekeni. La Clinta Chouki Senda. Merci à Dodi. Dodi en tout cas, l'enfant gâté Mobutu. Merci à Raphaël Olokonka, le superviseur. Bella Dinganga, à Mima Wetu, Mima Wetu, nous sommes de cœur avec toi. Dans Bateau Balingara, Jérémy Lumba. On est là, le travail continue. Merci à mon vieux Jorgi Samba, le procureur autrichien. Donc depuis Autriche, Jorgi Samba, Topesio Mbote. Maître Siza Souka, ma puissance Amikili. On est toujours ensemble pour de vrai. Donc, Ed Eric, mon pote, Ed Eric, Niran Bourri number one à Lille, papa na bonheur. Niran Bourri est toujours proche de moi, donc on est là, merci pour le soutien. Merci Nabato Tubalinga Rabiso, donc vous êtes tellement plein dans le monde entier. Abonnez-vous sur Vision Plus TV.com chez Bella Dinganga, la patronne, la maman sociale. Cause na patron moi c'est Zarande Lengi Boé, donc masolo tout carré, patron moi c'est en tout cas masolo tout carré, nous sommes de cœur avec vous. À suivre et à bientôt.